Kondo Mobutu. Namoni Kondo Mobutu na ndoto abinanga Cléopâtre. Nga lobi papa. Abi omoni mwana ngai wana po nazwa na baptême. Naki parrain ya baptême. Excellence Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi. Il faut poser la sima ya mwana nanga wana po mboko etambola malamu. Soki likambo oyo sepeli te basololaka wala baka papa tolingi boye ezala na kofinga te na koyinana te. Sala noki obimisa bana ba chanteuse ya sika oyo bako remplacer bino lobi nga napesaki yo yango na motema moko. Alors yo pe sala makasi obimisa ngabi kasi nazo sala makasi nazo kosunga bana we ya basi abite kaka na ya basi te na ya mibali eza lokolo za mama osala ka choix bana basi bongo bana mibali pe baza bana pe na lingi bozala lisanga bozala na bomoko tanga siko personnel la tuninga bi bongo mama Melody siko yo position ya nini bongo yo ko kwa direct na IDPS te na bite papa na réfléchir nano oui. Et ya mabete azana parti kuna biso soda ba congolais bon ya ndengwana c'est que nazuba message ebele nati ya kondo nani franco pe azozongela ka masolo muninga na ya koloba bi tozobebisa musique ezokufa tosala effort ba artiste nyonso to ezala ya base ezala mibali tosala effort et puis mutu moko atonga école ya azate ngaku tuna mwasi minazo tonga école pona bana bayekola musala koyemba kobina biloko ebele oui otonga école côté ensele kuna ouais leki na yo mwana ofali azolanda o un petit conseil no koloba na ye bona fali pupa na ndinga zo évoluer na ndinga zo tanga oui na on peut essayer kaka ba félicitations à continuer azo pesa azo la fierté ya Congo pe Afrique a continuer na ndengwana bon ye na mona ki na ba polémique penza te na mona ki na ba polémique te mais a continuer nzela na ye ça va en tout cas bon ferré pe a continuer pas zo sala musala zo défendre drapeau en mboka kitoko oyebi bana na ngana nyoso na linga bango mokolo tonga babotoli tonga okotonga na nini na bala te pona musique poso na baki na bala na musique elingi simba te na marché monté tout se voiler face te maman balate te na balate na balate Fiolo Midi c'est mon aîné azande konanga a congolais le kwanga asaka musique ne kitoko mais conseil ko kaka na kopesa il faut éviter ba conflit parce que azana conflit na batu presque nyonso baninga so musique na ba conflit ebele atika c'est ça soka atika yango ça va nga na respectaka yebi musala ne bien douceur ezali kisinango yo osengeli na yango potokabola sentiment pesa ngai affection ememela ngai émotion tendresse ezali kisi ya bolingo yeba sekele nde yango pona kokaba bolingo pasi tolinga ba bisou pesa nesika ya bonjour te tolinga pe chweke pe bon on mbila bezo kisi ya nini maman poyo kisi wapi babi po ozozonga kaloa na génération nyonso maman loba no kaba baka na sirène ozobanga koloba ngo na sina yo kana ngo bala sirène te maman. Mesdames, messieurs, vous tous qui êtes branchés dans nos chaînes partenaires, salut, saluete, comme on dit en latin, saluete populus. Aujourd'hui, j'ai le réel et grand plaisir de recevoir la reine de Barranquilla, Maman Mbilia Bel. Nous allons parler à la langue vernaculaire pour la meilleure compréhension, mais Maman Mbilia, alors pas en pambate. Maman Mbilia Bel, à 5 h du matin. Alors, moi, je suis na loti ndoto ya solo nzoka ndeza ki ndoto na kasongo réalité na sutuki ngabi mama awa bino komi ya bandoto match la mwana pesa ki ndoto oya yo pe ndoto abi mwana ngai na linga polémique te oya nga ezali ndoto oyo pe na moni yango réalité pona ndenge na sutuki na toki yango na bengi yo nde mutambanga yo nde muta vérité so na lobité bilima misato na bobimela ngai
Gilles Nsana benga mbangu na embouteillage na ville ya Kinshasa Gentili ngobila mbaka sula biso solution ya banzela esi la mbangu na ziwewa na ba cameraman wou la reine de Barankia ngayo mwana na yo journaliste na yo lingaka pe Kinshasa o déranger nga to na 5h du matin na kasaki problème na kasaki ba diaboliser sous yo na Gilles Nsana pour mikolo yo actualité commis Nsana production Mbilia Belle Boy ba producteur ba esi ba sila na bango na mboko mais to monika ka comme miko Nsana production Mbilia Belle Boy mama Rosoni mama merci donc Nzambe azofula il est producteur à biso pe ya jeune Gilles Nsana FIFA asungaka na ba artiste congolais depuis longtemps banda na Kenya kuna tokena obeta na Kenya puis siko akomi alobi azala bazawa a continuer kosunga musique congolaise eza idée bien pas ba to soutenir quoi donc Monica benga ki opamba te merci na opedi ça ndenge to mona ni so lelo merci na ba bandeko nyonso bazolanda biso moninga so na ye na lobi likambo na ya kaka pamba te nga pe na lobaka langue belete c'est que depuis le 30 na kolota ndoto ngona loti yango 3 fois na komona Kondo Mobutu na ndoto Kondo Mobutu na moni Kondo Mobutu na ndoto abinanga Cléopâtre nga lobi papa abo ebitina ni na ye po bino bozali bapandi sango po to monde to ebisaka bino biso to kenda bino bomona biso te me biso tozali milimu to tambolaka abi omoni mwana ngai wana po nazwa na baptême naki pare na ya baptême abi papa mwana nini abi kasi mokonzi na bino mboka te excellence Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi ngara mituni nga pe na kamwa kina yebaki te abi mwana na ngana lazaki pare na ye ya baptême donc soki mboka ezotambola te bakondanaka Nzambe te ezali comportement na biso mutu Nzambe apesi pouvoir bozoboya ye mutu Nzambe apesi pouvoir bozoyina Congolais apesaka jamais félicitations na mutu Congolais akara musala ko critiquer habité il faut bozala sima ya mwana na nga wana po mboko etambola malamu soki likambo oyo sepeli te basololaka balobaka papa tolingi boye ezala na kofinga te na koyinana te parce que Nzambe aza bolingo so bozolinga mutu azogide bino te eya lokola Moïse apesaki Aaron nzela po akamba bana ya Israël mutu azaka liboso po azokamba bino fo bozala na nsima na ye bosoutenir ye na baide so bozosoutenir mokonzi na baide ezaka bien parce que mboka etambolaka ndeni mboka etambolaka na mokonzi na peuple. Maman Mbilia Belle, pardon banana vocal wana Mobutu yende mutu zaki pare ye mutu asima fachi na baptême ngape na yebaki te nyonso na ndoto kaka wana foto tuna mama Marthe nakene limité vraiment foto na ngape na zona nga occasion komona mama Marthe ka saluter na pesi mama Marthe bambote belé na kamwa kiti parce que nga nazaka na don ba pesa nga don ya ndoto na mona ka ba ndoto ebele mais c'est la première fois na mona Kondo Mobutu na ndoto na moni Kondo Tabulei na yeko mona Kondo Franco mama bon Franco lobini donc mutu na mutu apesi nga message na ye oyo ya Kondo Mobutu alobaki yango na bi mwana na ye pare na ye aki pare ya mwana na ye siko biso comportement na biso ya ba congolais échangeaka te po mboka ebonga malamu na biso peuple na bakonzi ya mboka faut ozala na mwa cohésion na harmonie mutu azokamba mboka koyina ye te linga ye parce que ye aza liboso kopesaka nde bamakanisi quelque soit baparti politique ezala nango ebele mais toya bacongolais biso nyonso eza lokola mutu na mutu aza na baide na ye tosangisa baide oyo sepeli na ide moninga te boluki bozwi terrain d'attente bobongisi mpo na marche ya mboka
Donc c'est un message très important pour bande qu'on a biso ba kamitu makasi ba ko kate nzamba zane bolingo batika ko sa nzambe sunga biso te nzamba sali makamdenge zali mais biso nde batu tozana bolingo moi amour du prochain compréhension au moins mboka utambola bi tozana mboka kitoko bon c'est totika ko critiquer pour rien hein kondo tabule alobi nanga boye parce que na bi que maréchal kondo maréchal mutapesa nga kombo Cléopâtre. Oh, si il me tape ça na combo wana donc bat baye baraté me tape ça na combo wana Cléopâtre etika la pe libela bon na ko mona susu kondo tabule abi na ngai le 30 mo comme la kufa gi yo anniversaire na ye ko mona abi na ngai abi ya benga ngala musu Marie Claire mais combo ya belle ye me tape ça ngango eza BEL L moko bon Belouane la kisi ni la kisi et loko moko ya tiraka mais ça fait peur en même temps quelque chose qui attire mais ça fait peur en même temps et puis ça va frisson mon elo mso talango ezo sala somme mais ezo ko attirer yo otala rango kaka konde kombo apesa na belle lobi maman sala nokyo bimisa bana ba chanter za sika o ba ko remplacer bino lobby ngana pesa ki yo ngona motema moko alors yo pe sala makasi obimisa ngabi kasi nazo sala makasi nazo kusunga bana we ya basi abite kaka na basi tena ya mibali eza lokolo za mama o sala ka choix bana basi bongo bana mibali pe baza bana pe na lingi bozala lisanga bozala na bomoko parce que bino ba artiste congolais bozana ba talent ebele richesse nzamba apesa biso ya musique mais bozana bon mon côté tala ba artiste musu mboka mususu ba nigérien ba ivoirien ba bikolo mususu ba ko le koniata biso parce que bango bazaka na unité biso to kana biso na unité to yo kana raté to swana kaka ba polémique ko fingana ba crèche même ça bino loko moko oyebi période mususu bazako salanga songi soki pona crèche ka vielle ezako salanga ka oui ka biso na biso ba congolais nzoka de muto afula ngai c'est bien beau que nkolo nzakomba pesa ngai mongongo naturellement na botama nango mais pour ebima bien il fallait sala banzembo kitoko boyebi asalanga banzembo kitoko ebele ti lelo banzembo nanga ezobeta partout vous comprenez alobi tozalana bomoko po totombola miziki ya Congo miziki ezokufa to sala to lamusa mibila musique ya Congo to zongisa musique ya Congo na valeur ndenge ezalaka kalere bango bazalaka to tika ko swana pamba ezobotela biso mbuma moko te ezobotela loko te quel que soit na politique na musique na branche de notre société nzambe apesa biso mabele moko kitoko richesse siko richesse wana po to jouer nango malamu nzambe pe azolinga to corriger bizaleli na biso pour to ko jouer na ba bien na biso to changer bizaleli ba collègue mingi o to baso la kate ba swana ka ba betara mabanga ezo aboutir nani ezo pesa bango eloko ni rien donc changer mentalité oui pour changer mentalité to changer vraiment mentalité ta na ville ya Kinshasa ndenge na pesa excellence Gentili Mbakango bila bambote belé papa bana ça dit azo sala mais kinois a na conscience te tango basali bakombi na tongo na poko baye ko saboter comment yo boko congolais mboka na yo comment ko saboter mboka ezala propriété ka ko finga ba critique kaka ba monaka bien malamu ya muto zo sala te critique ezala kaka il faut tout ça l'effort tout changer ngana sina mona na mboka moko na kenda voyage to voyagera mingi na tambola pointi coin population zo bois ka salité na nzela te ata poubelle ezana quelques mètres il faut déplacer au bois ka poubelle na Afrique na mboka pemeli kaka Afrique ba voisin na biso kaka soko sali petit besoin na nzela bakangi oke prison soko bois ki papier na nzela bakangi oke prison siko faut excellence ça sala batu ndengwana po misala zo sala e monana na pese bambote belé en tout cas biso ba congolais soko to changer bizali na biso te eza pasi po nzamba fula nzamba fula ka so mitema ya bien baka po ani nzamba fula ngati lelo Bon. Motema pembe.
ndenge nazoteya bana oyo Oui. bazala open Bon. so oza moteya mabe nzambe afrenaka mpe ozomona ngai abi nayoki epuis alobi na ngai subu mbili ya bele mais yo osalaka politique te bien sûr bongo ozalaka na kati ya ta parti moko te ngai mpe nakokaka politique te babi te okozala mpe koadere mpe oza membre na parti moko sans kosalaka baslogan politique ezalaka mpe ezalaka mpe papi na ngai bo yo papa na azalaka na kati ya UDPS oh je te jure c'est vrai c'est vrai hein papa na ngai komona Mbala Michel so batali na kati ya baregistre na bango bakomona koma papa na nga Mbala Michel alaki bon bel homme papa la base ebele cadre de pes oui c'est vrai te dis ça petit ça c'est vrai bato balobake parce que kasa yezu pouvoir yango nazoloba papa na nga ki na IDPS non papa ya maman Milabel papa na ngai azalaka cadre IDPS azalaki cadre na IDPS pendant des années oh oui donc balobi na nga sikoyo seigneur ele atuni nga bi bongo mama Mélodie sikoyo yo position ya nini bongo yo koadere kuna na IDPS te na bi te papa na réfléchir nano eya mabe te oyo aza na parti kuna biso toza bacongolais ya ndenge wana seki nazwi bamessage ebele nati ya kondo nani franco mpe azozongelaka masolo oyo moninga na ya koloba bi tozobebisa miziki ezokufa tosala effort baartiste nyonso to ezala ya basi ezala mibali tosala effort omoni bango na seigneur lei kondo lei na kondo franco bazali koswana mais ya positivité ozomona bazosala banzembo ya kitoko ata babwakeli mo bambwakela omoni okokomprendre te neti biso baba mokolo tonga babotoli tonga okotonga na nini oyebi ke soko analyse te okomprendre te babwakeli nani ezali bambwakela moko eza mwa constructif eza na éducation eza bien eza te ndenge ya biso tosalaka awa ozofinga olakisa moninga okara bien kara makasi ndaka makasi epuis motu moko atonga ekole aza te nga kutu na ya mwasi mina azotonga ekole mpona bana bayekola mosala koyemba kobina biloko ebele otonga ekole kote ansele kuna donc oleka ina ekoleka ina te ina eza na mwa ndenge mosusu oyo ya biso pene ezali ina excuse nga ina basalaka musique ya recherche mais oyo yanga ezali base ya Congo racine mpenza ya biso pratique nde yemba nde nkunga kuna ya musique ya recherche mpe eza mabe te c'est-à-dire la diversité c'est bon mais il faut kozala makasi na base racine sikoyo tokomi na ndoto ya nani ya kondo franco Luambo Makiadi kondo franco lobaki ni ayebi so ni abimelo na ndoto na bino alobi lisusu alobi mama boyebisa mokonzi ya mboka idée oyo azwi ya Gilles Alengete ya IGF eza likanisi moko kitoko mpo bato bazongisaka bato bazwaki batiaki maboko na mbongo ya leta bazongisa mpo bana Congo batika kolelalela mbongo ezonga na kesi ya leta et puis alobi lisusu papa ndenge azali wana botika ye asala bapese chance asala ata mbula zongi na mitano asala mpo akobongisa Congo okoma su kitoko akobongisa za na baide ya malamu wana nyonso ndoto papa babi Congo ekokoma kitoko ekobonga bana bazolela tozolela parce que biso bakongole tozaka pressé mboka ebonga na baguette ya magique te kuya baguette magique te ezali malembe ekobonga ndenge azo idée bazwi wana mpenza ya Gilles Alengete ya IGF eza idée moko kitoko po misolo ya leta ezonga na kesi po bana Congo baza le peuple d'abord awa mama ozwi ba message oyo yo na makanisi na mayele oyo ezala yango esekolingo kota studio yemba nzembo ya IGF oui na okota na yemba nzembo nyonso ezali mpona kotombola mboka kosoutenir babien makambo ya malamu na koyemba donc yo mpo yebi Gilles Alengete oyebi Gilles Alengete si bien sûr kasi nga mpe na mwana Congo biso na biso bana Congo toyeba te ndenge donc yo mpo olingi IGF oui nalingi IGF mpo bato batika kolelalela bakoselaka mokonzi avandi azosala eloko te bambongo oyo bati maboko matima maboko na makesi ya leta malamu ezonga na kesi mpo bakongolais baza le peuple d'abord po tozala bien
Hier ça papa Gilles Lengete Zolanda. Papa Gilles Lengete Zolanda. En tout cas papa Gilles Lengete na pesio vraiment merci na musala oza ko sala okende be liboso félicitations biso to ngana za nga prêtre ngana za langa nzembo po na yemba na concertiser bato ba komba président na nzela ya sembo vraiment na sepeli mingi merci beaucoup. La reine de Barankia to koti ma production mikolo ki ça so ngengi na babandero le belé wa Miliabel la Cléopâtre bona boy Gilles Nsana to ebité ba production ni lizana ana villa Kinshasa pe libanda ya mboka. Ah merci ngara na préféra ki siko nani Dani Joli Bokombe aya kokota na masolo po yende mopanzisa ngo pe lokwa yo na ye moko Gilles Nsana pa loba po alinga koloba pe tazo banga koloba après ça va produit tozana idée ko sala tournée hein tournée à Congo pour batunyo sona ba province hein ba sepela quand même puis na kili bomona nga mingi siko na kende pe na ba province na sepela bande kwa province maman aux autres tambola mikolo na Kinshasa omona mine des opéla ba lumière Gentili Ngobelache oui kin bopeto ça va kin bopeto ça na utoko ko epengele loko moko basalaka soki yeme excellence Gentili Mbaka Ngobela papa bande belé soka sali na moi bamusuba yaka ko saboter na butu na utoko loba ndenge minde ko ekomi epeli papa to ka félicitations excellence Mbaka Ngobela toza ko sepela siko kaka ko pesa discipline na bana kini to respecta que loko ezali valeur ya biso moko hein iloko ezali valeur commun ya biso nyoso na intérêt na biso to respecta to bebisaka te vraiment na osenga bino bana kini to za na discipline esika ko bwaka lititi bwaka na poubelle mwinda hein eza pour intérêt na biso nyoso bo batelaka bo yibaka ngo pete basinga vraiment. Merci beaucoup. Na réside des eaux na mai hein ezonga ndenge zalaka kala na courant na maison ndenge zalaka kala. Merci beaucoup to élargir plateau na concert na ngai Dani Bokombe mwana poto ya solo oyo véritable combattante ya Fachi Béton journaliste oyo accompagner un vice chef de l'état. Est-ce la mabe? Eza bongo Peggy, eza bongo vraiment merci beaucoup. Yo na habité yo ça ni na makambo ya la reine de Barankia au côté mo kaka boy. Eh yo ça va na poto. O va na poto ça makambo na yo te oui au côté maman Miliabel. Na kota ngo bandaka la yo mtoza na retard, nazara toujours. Yo mona na raté? Yo mona na raté, nazara toujours na kata na solo. Non vous allez l'état te ngobila a changanga yo musala. Si nazara toujours donc on est ensemble avec Proda hein donc tozara toujours ensemble idéologie ensemble et tout et tout. Maman de bimara yembara mais et to lambara biloko. Tozara toujours ensemble, tout le monde sera toujours. Siko tout bitana le solo. Na este surtout Goma Bukavu Toto Bukavu ya Goma ya este mobimba bazo lela na mai na miso bazo na soif ya koyoka la voix angélique ya la reine de Barankia na yebite miracle nini oyo bosali pour maman kende parce que maman zali maman azo incarner la Sainte Vierge Marie maman soki abimi bazo mona présence ya lumière et esprit saint lumière maman Maria maman soka bimi aza quoi il faut to ba ndenge to ko structurer pe maman a accompagné vision mo konta mboka idéologie pe ya maman Denise Nyakero siko ndobite ko bana ndeni bo sali bo préparer terrain ndenge ni po maman abando parce que maman ye musani kaka ko yemba maman za apolitique maman musani kaka vya yemba siko dani yo lambi na nzungu yo na prod biloko ngo to liango ndeni mais bon liango kaka bien bomona ki penga pe na voyage ki nazaki pe na Goma na kende Bukavu donc nazaki côté ba est nyonso wana eza peka idée oyo ya ensemble ndé to vanda ki na mama na Proda to sala ki ngana ona kende na ki ko solo la donc tout sur solo qui ont déjà bandakala etikali ka ke bazozela mama parce que muto yo ba congolais batikali na ye o ayembaka neti mama azate. Dani okomolo bebe se mission maman lingane makambo odi nazo bebe se mission te na oloba makamba solo boko tu na même bat na tela to tikala kaka na maman Miliabel bato bayebi yango bazolela ekuna na ba est yango to zoki idée wana asala concert moko ya paix
Yapé. Un concert moi Yapé et bandi le loté et au combat et bandi le té. Biso déjà ça fait 3 mois déjà to zaiki nango. To banda déjà au solo nango, to ebaki, to banda, to kende na ba Maniema, to kende na Bukavu, to kende na Bunia, to tambola côté nyonso wana po ba mona, po batu mususu ba mona ka Maman Bilabel na télé. Ba musuku to ba mona te ba yo kaka côté musu ba télé zate. Ba yo yebi ka ke Maman Bilabel azalaka et tout. Yango wana na bitumba oyo ezali na bapasi musu ezali na nde volcan koyaki kuna na Goma kuna so bamoni Maman Bilabel parce que yaza mama nda botaka soki bamoni mama bongo aye koyembela bango concert mo ya ofele ezaki ke mère oliani tete bo moto na ofele wana yo ofele ni mama ke ofele ndenge mama na bakote wana ko ofutisa te ofutisa te jamais ofutisa bato wana bazadi mama leleka ngo ofele. Oui, on va mettre la biso concert eza ofele. Trokende kuna eza ofele, mais ndenge trokende pe na ba équipe, toza ba to tambola na bango, toza toujours na besoin de soutien. Soutien il faut ezala parce que nyonso wana ezaka na cadre ya vision ya mokonzi mboka mpona ko soutenir Fachi Beton. On na politique. Tika makambo yo. Si maman na politique. Balobi na ngana adhérer na nini. Maman déjà ndoto ba ebisi adhérer ngam na bimena ndoto. Ide pes. Kasi adhérer na ndoto na salaki. Makambo bozo luka bona Maman Bilabel. Makota ide pes. Bino bo luka makota ide pes. Adhérer na ide pes et bosala bien. Parce que ndoto za Fachi na wana eza baba ndoto. Biso moto yebike Fachi ko umela. Mais euti suna ndoto. Dani. Fachi ko umela. Manda mo ka mtu la umela mkoni. Na ebite emso lotata mutu moko to wayebana. Na lota ngobila. Baba prêtre. Mais ngobila za no vivante. Ngobila ngape na lota mingi. Mais tozo baba o bakufa ba esprit wana soki yeza ba jeter. Mama zate ki avanda kosa non. Mama ba tuno so ba yebi za crédible za mutu mo so avanda o lo ba makambo. Eza ya jeter. Ndoto ya kosa te eza solo. Na o eza réalité ndoto réalité. Donc sunde eza. Na ebite so ba kosa ki mais oyo ezali ndoto po mutu nyonso nde tozali bayebi ki eki mama soka loti ndoto akoya ovanda te na caméra ka fondé non jamais donc bayebi sa kota IDPS bon wana na ebite so to ke déjà na limité à sa derrière na ebite mais concert to beta na est mobimba o tozo tambola ezaka rapona soutenir vision chef de l'état yango wana ba billets za ofele te ma nyonso o to ça les ofele mais concert eza ofele tout ça a besoin ba gouverneur ba soutenir ba gouverneur nde na tambola na solo la kineti gouverneur na biso Maniema il est prêt oya Maniema Idrissa Mangala azan est prêt à soutenir vision chef de l'état abete la batu to kota tina ba prison bato ba prison pe ba sepela oui ezate ka bato musu ba vanda na ba prison tu okufa na prison car boy no ba innocent pe bazake belé après 20 ans ba bimisier mais c'est le moment to sepelisa bato nyonso maman a okota titre ba conseil wana ezati na ba prison ofele est-ce que na prison ko ofutisa mutu ofutisa te yango na ba gouverneur pe ba telema ba soutenir vision auto ça banda 3 mois auto tamboli ngala tamboli pona na solola et puis à la fin to ebinde to sala po eza vision ya mokonzi mboka nde Maman Bilabel par ya Gilles Nsana eza nini par mama eza puis na par na yo pesa pour makambo eza la bongo mli konde bimi yango ba olela ok ba collaborateur pe chef de l'état ba sunga biso po comment boye makambo otobeta boye sika mbongo bimela bando kabama to yebite après comment soso ngana otumba nani na otumba biso za bongo te biso to zoazo ba mbongo biso to simba mabongo wana bato ba simba ba mbongo te bazo lenga biso to zoa déjà ba mbongo to yebinde to solola biso to sonne na mbongo pourquoi mama ta ba pesi mbotala na ba musicien ngano na muna na mutu ko Maman Bilabel te dani oyo motinanga dani oyo motinanga sikona na polémique dani oni makambo yo makambo to bebana ko ba kabongo te ke mama te dani ko ba te ke mama ki kaka dani mama lingani go spécial si no biso ya solo donc mama ka mutale ki batu aleki batu nyo sauter mais pour nga aza spécial pour na Gilles ça n'a pas aza spécial parce que aza mamba mboko ko bangila kete ata bozate yeba ke oyebi soso ba peseki 30 ba 30 yango Gilles ça na zaona yebi soki ba pesi bona yebi so na miso nzambe so ba pesi bo musicien musu ba pesi 30 € la ça bino 5
ayo lakisa bino 5 baza ebele c'est que yango pena bino kaboni chini sana na defa ba kuma na mama po awa pena bokomi kaka makambo ya solo po bino mama oboluki po dio ya mama oyo ekomi kaka yo Jules sana mama mbila donc bino ne bomoluka dikili dia bulu to tika ne peza ka Jules sana bo to tanga sunna producteur bazara soute ba producteur bazara te ta Jules sana Jules sana pa koya na eti akoya wa azona la te wana yo ngana la so la ya za te ka la sabatu la kaza mbongo na yo kotina chambre no ba prika zana donc eza bon donc on a besoin de soutien ils étaient sur ba pesi mbote biso to za besoin bateau ba soutenir to kende to beta mama akoki beta concert ya ofele partout de to tambola mais to za juste na besoin de soutien bateau ba soutenir projet déjà ezali il faut to kotisa ngopé na présidence il faut to kotisa pour avant to ke bamboka wana ba kende même bato ba faire des wana bana na bango bato ba faire o ba bundela mboka ba ina pe mais ba faire des choses ba CP là ba nini tout ça eza pour nous soutenir vision chef de l'état mais tout ça on a besoin de soutien au to kotisa projet oyo ba soutenir maman surtout maman Biliabe pour biso to na simana oyo eza te ke producteur mutu asala ngo po eza makamba minene aza ne capable de sala mais oyo eza makamba mboka to tika ba oyo bazana en place oyo baza capable oyo bayebi ke batie bango na ba poste moko boye ke bako longola pe ba soutenir c'est ça dani siko bato en dehors ya makamba mboka bo nabi ke présence maman na est keba soki boki na ba fin janvier début février mais heureusement na ba fin mars pour okanga maman na Saint-Valentin bokanga maman na ba 8 mars mais sikoyo bato o balingi en dehors ya population ba mususu mutu musu ana mbongo na ye alingi VIP ndenge maman zaka VIP abino Jules sana prod ngana lingi concert mo VIP neti concert mo pona kosunga ba orphelin na to récolter ba don mabeta ba robenga na ba numéro nini mais ba numéro na biso ezali agir sana ezali wana est-ce que ekomi makambo privé ba numéro ezalaka po bato nyonso bayebi Jules sana bayebi nga donc toza wana ba contacter biso pour ba concert privé oui c'est important parce que bato musu ba mikondi ba olinga yana ba terrain on a te bani baza o baza na ba besoin ya kokota concert ya basa concert privé ba contacter biso ba concert privé pe ezala OK ba vie wana ba belle époque ba CP la paix pour ba vie musu wana pe baza na ba mbongo na ba luka place ba kende kuna neti ba mona ba tindi ba ba mission na ba beni kuna ba okikende concert wapi ba omona mama isala bango pe bien bakanisi kondo tabulei erazala ki banzembo na esepelisa bango na franco et tout donc problème exact la reine de barankia na zongi pa na yo mama batu babengi ngai balobi mama rencontre na yo na présent Ijama Kabundi zaki kamunini mama fara na Ijama Kabundi. Oh OK. Oh na sepili makasi na question wana vraiment na pesi président Jean-Marc Kabunde ba merci ebele ba mbote place bazali na madame tokena kotikele ba invitation ebele. Oh ya soirée tokobeta le 4. Le 4 oui. Comment la présence ezaki facilité qui difficile. Oui. Difficile mais ti suka tokena yana proda ayambi biso bien to pour te remettre ba invitation. Tout à 5 qui ba 100 et tout tikali na 50. Donc président Jean-Marc Kabunde pas dinga pe culture mboka. Oui. Mon eza vraiment aza cool, vraiment très bien. Oh. Nga ba liboso na mona ye, en tout cas na mona ina mtemba liboso. Mais lebo solo na ye bo solo bien. Ah yambi biso kitoko to akina na sana. Oh. Ambi biso kitoko abi bon ba pesa ba invita. Yo ko tapesa ki ndambo. Abi te bo pesa ta 100 mais tout na 50 to rebeta ki ba invitation. Bo solo ne mamba Congo te. Pour na bi ke yo posa ka mon flash président. Nga sikona zaka bon oyebi omoni mokonzi kamba liboso poko loba ebele te olobi kaka likambo bokendelaki le 4 ngo siko ekozala ndeni le 4 ekozala soirée moko kitoko tokobeta na ndeko nanga Redi Amisi Bailo Kanto vraiment napesi oyo babizu ebele Redi place azali alors bainvité surprise mosusu bazali na nani nana koyemba susu Manda chante petit nanga za bien nanga to benga ke bureau de sampa pa kozala donc ezala soirée moko riche ba jeune fille pe ba ko yemba nango na za ko encadrer ba ko interpréter banzembo ya vielei na yangai
Maman to mona Pour l'école nanga, oui. ils ont obligatoirement faut ba fille so baye, faut baye ko la banzembo vielle. Na yangai na vielle. Ndenge ba VIP bazo sepela. À belle époque hein, la belle époque. Maman sala ki yon nengni po eloko sali po mo sala ki bat bandima kité. 50e anniversaire ya Manda chante au sali Manda surprise maman okendaki na ba soirée na yo makam na yo mais okendaki na soirée ya honorable Serge Kaïbe félicitations hein. Oui, en tout cas honorable Serge Kaïbe rebellé tu peux se bisous. Oui. Donc soirée ya ki kitoko Nathalie totali l'heure. Totali ka sona 1h30 na bi photo que nous soutenir petit na Manda chante. Bon. Pas na sala que surprise. Ya ndima écouter te ko ya susu hein ndima yité. Donc bah c'est pelaki ma casse. Ah, la public na ye ebele ba sepela ki makasi en tout cas. Maman bila belle bato bila toni qui se relation on a Koffi Olomide Zarandé. C'est bon, ça va, ça passe. Koffi Olomide c'est mon aîné Azan de Konanga, a congolais le Rwanda, a sa musique ne kitoko, mais conseil au kaka na kopesa il faut éviter ba conflit hein parce que Azan a conflit na batu presque nyonso. Ba ninga so musique hein, na ba conflit ebele. Atika. C'est ça, soka tiki yango, ça va. Nga na respectaka yebi musala ne bien. Nga surtout nga la zana nga ba ma douceur. Bon. Place so ba conflit na linga te. Yo mote na zo tuna bi na nga na dede na bi. Siko nga pe na bi politique te na ko dede kuna membre. Diko na ba do sa ne ni. Yo no betanga ba conseiller ceux qui partir c'est ça. Oui, bali ko na yo ko se peli sabat. Oh nga na yeba ndeko lia lisango. Bon. Donc soka tiki ba conflit Azan de kona biso te de tozo lo baka ba bina biso zala ka bomoko ko finga na te po tozo zo na biso tozo zo résultat te yebisanga bana bandi ko finga na bande kona biso poto po ba finga ka ko finga eza bien te so balingi vraiment mboka bien ba yaka ba solo la ka ba pesa ka ba idée beaucoup zala na parti politique différent ko soit na te bo pesa na ba idée échange ba idée nde ko enrichir n'est-ce pas kofinga ba betate asala yemba te tout ça et ça kozwa solution moko bien été il faut toza na bomoko na bande ko na biso ya poto na o bazali awa no baza partout la reine de Barankia parce que mboka ezo sala boye oui bino bozo swan bon bozo swan la ni maman Biliasis bazo c'est planning un jour bossa lo mona fali hein ils ont ma bête muto producteur wa kozana na lochocho na eponga linga lochocho makasi moi mbongo ya makila nzoto ngasona na mbongo te nazana mbongo te na bela oyo siminga ba fièvre 40 moyen te na producteur wa zao no moni en face alinga la rao les plus beaux de la diaspora j'ai ça na FIFA alinga la mabe bon donc fallait quand même on quand même bongo avant na mwana ngana da pese Dani Jolie bokombe bon da pese nde Dani Jolie bon likambo alikonda ye wazola ko ye wazola po mingebu ana ngo fola rela kaka bon anniversaire na eza samedi donc ba bongisa ba cadeau hein les qui na yo mwana fallait azolanda o un petit conseil no ko loba na ye bona fallait pourquoi Nandinga zo évoluer nandinga zo oui na peut essayer kaka ba félicitations à continuer azo pesa azo ça la fierté ya Congo pe Afrique à continuer na ndengwana bon ye na mona ki na ba polémique penza te na mona ki na ba polémique te mais à continuer nzela na ye ça va en tout cas bon ferré pe à continuer pas zo ça na musala zo défendre drapeau mboka kitoko oyebi bana ngana nyoso na linga bango nga za nga mama nani naza mama standard mama douceur na liyo kana kana bana nyos bana nani sona kana clan wenge nyos na sola bango kitoko clan zaiko na sola bango kitoko donc na sans problème mais Mambilia oui bokechu premier respecter ko makasi mais au côté des pes boy eza ngambo c'est-à-dire il faut comprendre une chose mboka et Congo chaque période et ben nous allons na ba chef de l'état ekolo boya kozwa soki ba idée na yo azo sepela te ba solo laka ngana mona kana vi ku finga ya solution te na mona ka dialogue atana yo na papa na yo oui sa papa en tout cas
makambo no saki na sepe na ngote papa faut bongisa papa aza na bato ya koyoka pete ye pe papa koloba te mwana nzela wana ozosala eza yango te neti kopekisa baartiste babetaka miziki te ese eza solution malamu bango balingi Congo non balingi bacongolais mais siko soki ozoempêche ndeko na asala mosala te est-ce que ozosala bien na bolingo ya nzambe eza bokote babi et celui qui ne travaille pas ne mange pas non plus sikoyo yo empêché moninga asala mosala te sikoyo akosuivivre ndenge nini mpo nzambe akabola misala na misala atia baproducteur atia bamasseur atia bapilote atia biso bayembi balanga nzembo atia badocteur banini moto na moto aza na branche na ye il faut asala kozwa solution ezaka na kofinga te na bitumba te kosolola ya ndeko na nga te mwana ekanga nga mpe mwana ekanga ma Brazzaville bazolelo mabe boss fidèle Fidos Ondo atindelo mbote na pesi Fidos bambote ebele babijo ebele na yemei nani excellence Hugues Ngolondele bambote ebele na nani Vincent Gomez babijo ebele na Bruno Cham en tout cas bambote ebele nalingi bango trop loin des yeux près balobaka loin du cœur loin des yeux près du cœur nalingi bango kana nalinga bango po biso na bango toza na biso kaka eloko moko Congo baza ko kitasa toza bato moko kaka ebale muteka bola biso Maman Bilabel mungongo na yo soko zalaki Angelo mais bato ebele basise kwaka mais eza na bato pe na ba hôpitaux ebele babika ka koyoka mungongo ya c'est vrai ya la reine de Barranquilla. C'est vrai ça. Maman Bilabel tolobi mingi tolobi si trop mais bato baza na soif ya mungongo. Pona yema nzembo nini? Ça dépend. Pona ko sepelisa Dani Bokombe pour anniversaire na ye. Oui. Vraiment Dani Joli Bokombe. Ngamo na sinoma e joli wana. Donc Dani Joli Bokombe, moi na biso moko mwana ekanga. Moi ça mbiji. Moi ça mbiji Donc anniversaire na ye to ko fêter ngo samedi. Oui. Soirée à maman na Bilabel na ye moko na anniversaire bato bakoya kotala soirée à maman na ye ba bongisa mutu bongisa moi cadeau ya bien encore Daniel Lambongo alinga mbela lochocho biso benga ngombela ni alela mbongo alinga mbela koleka na di producteur oyo linga mbela te te nga déjà Gilles Alengeti na ngobela déjà balongola nga côté wana c'est vrai maman mikolo IGF nazo nzembo de sto bandi kolamba donc maman Bilabel ozembela IGF nzembo nazo embela IGF nzembo tozo banda déjà kala mingi te soto sisi soirée na biso ya le samedi semaine prochaine tozo attaquer déjà nzembo mokonzi yo kaka déjà nzembo zo kwa tozo ko attaquer donc Gilles Alengete azoka yo papa yo kanga bien mokonzi papa Gilles Alengete nzembo déjà totiango na frigo à partir de semaine prochaine tozo kota studio si oyemba nindi wana ufunda batu te na pesa conseil na pesa conseil parce que ba yibate parce que so bazo tia maboko le nyonso na nini na kesa l'état souffrance ezozongela nde peuple mabe po ba kondana kaka mutu moko azosala te baguette magique ya kobongisa mboka ya lakate ezalaka na bakonzi na biso population na mwa discipline moko tozo respecter donc toko kende liboso pona bongo momoni échange ya ba idée na discipline et ça très important OK kolo ana biso tozo bongisa pe tozo bongisa jour comme ça maman Bilabel roya visite na IGF otala ndenge misale sala mimi na IGF toko memona producteur mokonzi ayoki comme ça mokonzi bambote bele oso yoki mbela na biso mama moi kapela moi loyembo monke nzembo nini nyonso kaka maman pour préparer les 4 sentiment il y a les 4 bokomba bi ngalo kona nga mama douceur ezali kisi nango yo osengeli na yango po tokabola sentiment pesa ngai affection ememela ngai émotion tendresse ezali kisi ya bolingo yeba sekele nde yango pona kokaba bolingo pasi tolinga ba bizu pesa nesika ya bonjour te tolinga pe chweke pe bon maman na nyonso ti koloba
Denis ndoto na nyonso to bana na ndoto na nyonso Denis Lesi abi okosite. Ah merci Denis Lesi oyebi ke Moussa na Nzambe wana toyebani très bien. Oh. Toza ba voisin na limité. Oh. Ouais, toza sola kitoko na pétage. Bambo te belé, toyebani très bien. Oh. Oui. Alobi mama kosite po yeye ko sarate. Abia yeba tu mususu ba kosime ya mama Bilabel. Ya mama Bilabel voisine na ngai. En tout cas, écran prophétique la kisi benage. Merci. En tout cas, vous savez, Nzambe, la PC, merci. Et belé. Merci beaucoup. La famille n'a pas mobimba, toi, il très bien. Famille laisse mobimba. Ouais, toi, il très bien. Merci, nous sommes pratiquement à la fin. Merci beaucoup à les airs. Merci beaucoup à Christian Mbungu, Whisky Wushia. Merci beaucoup à Gilles Nsana, le producteur spécial digne de ses noms à la taille prophétique évangélique. Mpangi plus Mpangi égal à Mpangi. Narobo Sanarate, Dread Carolage, Awechi, Papin Sasa, Jean-Pit Sasa, Narobo Sanate. Mbote vraiment adoré Mayani, Mote Maya Willy et Bonja. Merci beaucoup, Pena pièce et Yakita la Kaka. En tout cas, la reine a débat en qui a yeyo. Oya sepelité une émission oyo. Na latin balobara Odin rit dum me tourne skill me aïs pour qu'il me craigne. Oui. On a yaki nanga mama ndoto. Après tuni nanga mama mouvement. Bobenga ngaite o ndoto. Ngaite mutu na tindi mama Bilabel aloba ezali nango ndoto. Ezali nango ndoto et puis ngaite muna tinda kiye akota idepes alobi na ndoto baba tinda akota idepes ngaite. Bobenga ngaite ezala ngo ngaite bobenga ngaite jini tsala moni makambo lukela nga be mission boy na lingala nga makambo boy te na lingala nga makambo boy te. En tout cas maman Bilia mon bote na famille na moi suka. Alors bote na pesi bote mingi na ba jeune fille na nga na poto Yvette Fifi Mélodie. Alors on a participé famille Mobimba ya mbili ya ba bote belé na participé bande ko na biso nyonso ya poto ba combattant na pesi mo ba bijou belé ba combattant c'est mon bijou. Bah tu vas boyo beta na poto pesi mo bijou. Tu vas comprendre ba batu. Ah. Bah ça batu un jour hein. C'est qui? Bah ça batu hein. Bah ça batu te. Bon changer un jour. Bah changer un jour hein. Na ebité son na lobi mabé. Tu lobi bien. Oui, bah ça mande ko na biso. Bah ça mande ko na biso baza na poto, baza na makanisi ya ndenge na bango. Et lingolo bateke le quoi to na makanisi ndenge moko te to finga na gato boma na non. Un jour ba ko comprendre. Donc eza bongo ya mokilia batu nyoso bakoza na point de vue moko te. Mutu na mutaza na point de vue na mais ka conseil ya mokena opesa, il faut pas permettre bande ko na bango ba betaka po ezali valeur ya Congo. Honneur ya Congo pe ya fiki so balingaka pena Congo ya solo. Faut pas permettre bande ko ba beta. Ba solo la. Tolingi boete, mais bo beta. Par exemple mutu loko ngai na ko ya pona beta ba soirée ya charité. Pombongo ba revenu wane kenena place bande ko na so ba souffrir. Et c'est important. Pour que c'est important. So ba zo ko empêcher ka to beta te bon. En fin de compte, to ko beta ba pipa e mususu mais ba mboka mususu pe ezali nécessaire pour esunga bande ko na biso. C'est vrai. Esunga bande ko na so ba na passe. Ba Kasai, Est Mobimba, Kasai, Équateur, ba province ba passe ezali belé. Et c'est belé vraiment il faut base na compréhension, base na makanisi ya ko solo la. Mambila to suki sinabiso mais bat bami tuni belé secret Mambila bel les aranini pour na ko garder taille, voix, aspect. Maman ozobimisa beauté ya bana 17 ans. Na hibité maman Bilabel attaque tango vraiment et ça là pas si ba camarade ne belé ba génération na ba comme ba quoi kala pardonnez ngai vraiment yo na tuni ba bami ba tuna na tuna yo maman secret ça ni mo comme suna kutana na fille mo ko tutanga na école primaire azo benga na yeba ke souté Marie Claire ngana tinga bi oh nani yango c'est-à-dire avion donc il y a comme penza ke musika na tuni yo na bi o so banga souté tanga bien na tale binga bi na so mo souté toi qui na classe mo na école primaire ngabi na bossa ni mama bi siko yo sala ndenge ngabi mama na sala ka moi sport na melaka pe bierte donc moi sport ka na discipline de la zawa na discipline ni c'est-à-dire na balate pour na pona musique hein pour so na baki na bala na musique lingi simba te
na marché monté. Ah. Tout se voilé face. Maman balate. Te na balate. Na balate parce que na balate parce que maman ba demande au côté se belé maman. Il fallait te bomber ici maman. Ba demande au y aller sous maman. Na façon na balate, na zana libre comme l'air, na indépendante, mais na la discipline. Voilà. Loko là papa azate, na zana papa te. Na nga ka boye. Na lokola ser na couvent yango na refléter la pureté. Voilà. Na zo refléter pureté parce que na ko sa tam sur la salle nanga 3 ans so na camarade na vani nanga. Bon. Elingo lo bateke na âge na ngai ndenge na sina komi na l'équipe ba demi siècle na za na camarade non na yiba tu na ngai ba âge na ngai bana ba camarade belé ata 3 4. Bon. Mais pas na ngai ya bongo te ngai so na camarade te na fandi. Na fandi kaka to solana papa mandefu. Nkolo mokili liko na se bon na fandi kaka baba ozaka na gwa maman Bilabel ozaka kisi ya nini maman po yo kiso wapi babi po ozozonga kalo na génération nyonso maman loba noka baba na ka sirene ozobanga koloba ngo na sina yo kana ngomba na sirene te maman na bika babi ozaka na gwa po nyonso sanga maman ozozonga babi maman na génération nyonso ozozonga maman c'est pourquoi na zote ya bano na zote ya bango na yisi bango bolanda discipline nanga ndenge baza ba grande fille soko za na copain moko zala na moko 2 3 te oya kosombaka kabelo oya kosombaka maquillage oya kofutaka ndako bongo te moi ça bongi na pureté abongi na zigzag te mibali nde bokoza ba zigzag mais moi si pureté secret nanga muso ngwana on côté na spiritualité maman si na kota mingi oui yango wana comprendre siko na kota mingi ata pe bino bana mibali so côté na spiritualité makasi obano muno bono zo refléter kaka jeunesse parce que wana discipline so za na copine moko yana moko so za na mwasi na ndako sala attention ko sala changa papa mbate na buzo bate. Merci maman Bilabel. Maman Bilabel, il est pèse vivant. Ah viva. Il est pèse vivant. Viva. Il est pèse vivant. Viva. Fatibé. Béton.